Batraite Chipuki. Oui, ndeko na biso ya batraite mwasi wana. Chipuki Gigolo kaka mwana wana, mwana mwasi wana alinga baprêtre nyonso ya mboka oyo lokola balinga ye te. Fia libabe, abenga bato zozo lokolo kilo, ende zozo lokolo kilo na mibali ya bana mike baobala yo te. Moninga, tala mwana moke azwi moto oyo banda olase kala te, akomi nde na miso ya bato. Yaya, ye basukaka no kaka na gare, bakomaka na yo te. Ndenge nini yo Karine, yo ozokoma te, ozoloba kaka yo kutu. Nalingi oloba te, nalingi oloba te. Satonge ndoki. Azobombelo. Ndoki ya mwasi, obota te, nayebisaki oluka ta bébé démon te, aokipe yo. Azobombelo. Ozobota te, azobomba mpe elongelonge se bebi na maquillage, barouge se esali yo likolo maquillage, ozotia 10 kilo ya poudre. Ela. 10 kilo. 10 kilo. Tala ngai, nakati suki te, suki na ngai normal, na bino okata. Naturellement belle, hein? Ntango Shark, concert na biso, Shark, rouge à lèvre ka, ah, l'ingénieur Yan Katunga kuna, azota ingénieur. Babi mpe ozwi ingénieur mpe. Yaya. Ingénieur. Yaya, ngai te, ngai na danger, ngai na mystique, ngai naokende na bino bongo, naokende na bino ntina pete na mosapi, naokende na bino bongo, ngai naokende na bino bongo. Bofinga ngai, naokende, bofinga mage, aokende, bofinga bajiga, nazoperce. Yaya, yo bando olobaki, balobali te, ndeni zemi ozozwa te, kaka kocritiquer bana ya baninga. Omoni, aloba boye po ani? Mpo bango nde moto bakocritiquer mwana nga prince. Ah, d'accord. Nayebisa ye bino, omoni mikolo naopesa message, bibo etoboki, omoni bapure ebendaka banzinzi. Ela, ela. Succès C'est ya prince ya dégueulasse, succès ça. ya nzinzi. C'est trop dégueulasse. Tobenda banzinzi. C'est trop dégueulasse. Osentir mbala oyo bomona oyo nasali na internet ya mokie, oyo prince asala na podium, botraite biso modèle nyonso olingi botraite, mais l'essentiel na kati na biso toyebi ke tosalela Nzambe oyo aza na bomoi. Botraite biso ndenge tu bolingi, mais biso na kati na biso, conscience na biso eza peinard. Mama, félicitation Karine. Koloba makambo ya mwana Marie Misamu te. Bota mwana na yo, botata bébé ndundu, botata bébé démon, botata bébé Grégoire, botata tata oyo bazolakisa so bale doxy, oyo tata ya mokuti ya ivoirien, botata mwana. Ah, ndenge wana. John. Eh, Ah, moi, c'est bien. Botata bébé mwana ndenge wana, aokipe yo. Tika kokipe na bana baninga yo. Bota te, matrice ezika, mwasi ya matrice ezika ndenge wana. Oloba na bana baninga pwani, okoloba na mwana moninga yo, mwasi ya ekomba, mwasi bandeki koboma na mabanga na ntango ya Noe, zoba ya mwasi. Koloba na mwana moninga yo, koloba na mwana ya moninga yo, so bota yo, yebi mpasi ya maternité, yo yebi makila nini ebimisa ata mwasi abotaka. Okende koloba yo bota, nayesaki obota ata bébé Grégoire, ata bébé démon aokipe yo, oyeba ata ndenge babimisa mwana katikati ya makolo. Ke ojuge mwana ya moninga yo, kojuge mwana Marie yo, kobota mwana kitoko neti mwana wana, wana poupée Barbie. Naza grande sœur na ye, soki azoyede na te. Aza grande sœur na ye te. Marie Misama akobota Karine te. Marie Misama abota Karine mokolo nini? Oh, ebo Marie Misama wana azali koko. Marie Misama azali so mwana 76 o 77, abota nde Karine. Mpo bino oyeba se Karine, ntango bana tamwa na njoka, asanza makila na miku na dibera mikuwa kuna, aka mwana moke tila, azalaka na 25 ans. Babi azalaka na 20, babi akufi, asali 6 ans mabele, ye azalaka na 25 ans. Ndoki ya mwasi, ndoki, ndoki, sorcière. Tika mwana ya moninga azwi joker, alakisi bino. Bofingaki mama ni akufi, bofinga mama ni ndumba, bolakisa motakala mama na ye, mais alokoti joker na balabala. Manix Zipuki, félicitation. Chipuki Gigolo. Na batraite Chipuki. Oui, ndeko na biso ya batraite mwasi wana. Chipuki Gigolo kaka mwana wana, mwana mwasi wana alinga baprêtre nyonso ya mboka oyo lokola balinga ye te. Fia libabe, abenga bato zozo lokolo kilo, ende zozo lokolo kilo na mibali ya bana mike baobala yo te. Moninga, tala mwana moke azwi moto oyo banda olase kala te, akomi nde na miso ya bato. Yaya, ye basukaka no kaka na gare, bakomaka na yo te. Ndenge nini yo Karine, yo ozokoma te, ozoloba kaka yo kutu. Nalingi oloba te, nalingi oloba te. Satonge ndoki. Azobombelo. Ndoki ya mwasi, obota te, nayebisaki oluka ta bébé démon te, aokipe yo. Azobombelo. Ozobota te, azobomba mpe elongelonge se bebi na maquillage, barouge se esali yo likolo maquillage, ozotia 10 kilo ya poudre. Ela. 10 kilo. 10 kilo. Tala ngai. Nakati suki te, suki na nga normal, na bino okata. Naturellement belle, hein? Ntango Shark, concert na biso, Shark Rouge à lèvre ka, ah, l'ingénieur Yanka Tunga kuna, azota ingénieur. Babi mpe ozwi ingénieur mpe. Yaya. Ingénieur. Yaya, ngai te, nga na danger, nga na mystique, nga naokende na bino bongo, naokende na bino ntina pete na mosapi, naokende na bino bongo, nga naokende na bino bongo. Bofinga nga, naokende, bofinga mage, aokende, bofinga bajiga, nazopercer. Yaya, yo bando olobaki, balobali te ndeni zemi ozozwa te, kaka kocritiquer bana ya baninga. Omoni, aloba boye po ani? Mpo bango nde moto bakocritiquer mwana nga Prince. Ah, d'accord. Nayebisa ye bino, omoni mikolo naopesa message, bibo etoboki, omoni bapure ebendaka banzinzi. Ela, ela, Succès ya Prince ya succès ya nzinzi. C'est trop dégueulasse. Topenda banzinzi. C'est trop dégueulasse. Osentir mbala oyo bomona oyo nasali na internet ya mokie, oyo Prince asala na podium, botraiter biso modèle nyonso olingi botraiter, mais l'essentiel na kati na biso toyebi ke tosalela Nzambe oyo aza na bomoi. Botraiter biso ndenge tu bolingi, mais biso na kati na biso, conscience na biso eza peinard. Mama, félicitation Karine. Koloba makambo ya mwana Marie Misamu te. Bota mwana na yo, bota ta bebe Ndundu, bota ta bebe Demo, bota ta bebe Grégoire, bota ta tata oyo bazolakisa so bala edoxi, oyo tata ya mokuti ya Ivoirien, bota ta mwana. Ah, ndenge wana. John, ah, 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 moi ça bien. Bota ta bebe mwana ndenge wana, aokipe yo, tika kokipe na bana baninga yo bota te. Matrice ezika, mwasi ya matrice ezika ndenge wana. Oloba na bana baninga po ani? Okoloba na mwana moninga yo, mwasi ya ekomba, mwasi bandeki koboma na mabanga na ntango ya Noe, zoba ya mwasi. Koloba na mwana moninga yo, koloba na mwana ya moninga yo, so bota yo, yebi mpasi ya maternité, yo yebi makilani ebimisa ata mwasi abotaka. Okende koloba yoki yo bota, nayebisaki obota ata bebe Grégoire, ata bebe Démon, aokipe yo, oyeba ata ndenge babimisa mwana katikati ya makolo. Ke ojuger mwana ya moninga yo, kojuger mwana Marie yo, kobota mwana kitoko neti mwana wana wana, poupée Barbie. Naza concert na ye, soki azoaider na te, aza concert na ye te. Marie Misama kobota Karine te. Marie Misama abota Karine mokolo nini? Oh, ebo Marie Misama wana azali koko. Marie Misama azali so mwana 76 o 77, abota nde Karine. Mpo bino oyeba se Karine, ntango bana otambola na njoko, asanza makila na miku na dibera mikuwa kuna, aka mwana moke tila azalaka na 25 ans. Babi azalaka na 20, babi akufi, asali 6 ans mabele, ye azalaka na 25 ans. Ndoki ya mwasi, ndoki, ndoki, sorcière. Tika mwana ya moninga azwi joker, alakisi bino. Bofingaki mama ni akufi, bofinga mama ni ndumba, bolakisa motaka na mama na ye, mais alokoti joker na balabala. Manix Zipuki, félicitations. Chipuki Gigolo, na batraiter Chipuki. Oui, ndeko na biso ya batraiter mwasi wana. Chipuki Gigolo kaka mwana wana, mwana mwasi wana alinga baprêtre nyonso ya mboka oyo lokola balinga ye te. Fia libabe, abenga bato zozo lokolo kilo, ye nde zozo lokolo kilo. Na mibali ya bana mike baobala yo te. Moninga, tala mwana moke azwi moto oyo banda olanse kala te, akomi nde na miso ya bato. Yaya, ye basukaka no kaka na gare, bakomaka na yo te. Ndenge nini yo Karine, yo ozokoma te, ozoloba kaka yo kutu. Nalingi oloba te, nalingi oloba te. Satonge ndoki. Azobombelo. Ndoki ya mwasi, obota te. Nayebisaki oluka ta bebe Demo te, aokipe yo. Azobombelo. Ozobota te, azobomba mpe elongelonge se bebi na maquillage, barouge se sali yo likolo maquillage, ozotia 10 kilo ya poudre. Ela. 10 kilo. 10 kilo. Tala ngai, nakati suki te, suki na nga normal, na bino okata. Naturellement belle, hein? Ntango Shark, concert na biso, Shark Rouge à lèvre ka, ah, l'ingénieur Yanka Tunga kuna, azota ingénieur. Babi mpe ozwi ingénieur mpe. Yaya. Ingénieur. Yaya, ngai te, nga na danger, nga na mystique, nga naokende na bino bongo, naokende na bino ntina pete na mosapi, naokende na bino bongo, nga naokende na bino bongo. Bofinga nga, naokende, bofinga mage, aokende, bofinga bajiga, nazopercer. Yaya, yo bando olobaki, balobali te ndeni zemi ozozwa te, kaka kocritiquer bana ya baninga. Omoni, aloba boye po ani? Mpo bango nde moto bakocritiquer mwana nga Prince. Ah, d'accord. Nayebisa ye bino, omoni mikolo naopesa message, bibo etoboki, omoni bapure ebendaka banzinzi. Ela, ela, Succès ya Prince ya succès ya nzinzi. C'est trop dégueulasse. Topenda banzinzi. C'est trop dégueulasse. Osentir mbala oyo bomona oyo nasali na internet ya mokie, oyo Prince asala na podium. Botraite biso modèle nyonso olingi botraite, mais l'essentiel, na kati na biso toyebi ke tosalela Nzambe oyo aza na bomoi. Botraite biso ndenge tu bolingi, mais biso na kati na biso, conscience na biso eza peinard. Mama, félicitation. Karine, koloba makambo ya mwana Marie Misamu te. Bota mwana na yo, botata bebe Ndundu, botata bebe Demon, botata bebe Grégoire, botata tata oyo bazolakisa so bana edoxi oyo, tata ya mokuti ya Ivoirien, botata mwana. Ah, ndenge wana. Mwasi ya bien. Botata bebe mwana ndenge wana. Aokipe yo, tika kokipe na bana baninga yo bota te. Matrice ezika, mwasi ya matrice ezika ndenge wana. Oloba na bana baninga pwani, okoloba na mwana moninga yo, mwasi ya ekomba, mwasi bandeki koboma na mabanga na ntango ya Noe, zoba ya mwasi. Koloba na mwana moninga yo, koloba na mwana ya moninga yo, so bota yo, yebi mpasi ya maternité, yo yebi makila nini ebimisa ata mwasi abotaka. Okende koloba yo bota, nayesaki obota ata bebe Grégoire, ata bebe Démon, aokipe yo, oyeba ata ndenge babimisa mwana katikati ya makolo. Ke ojuge mwana ya moninga yo, kojuge mwana Marie yo, kobota mwana kitoko neti mwana wana, wana poupée Barbie. Naza grande sœur na ye, soki azoyede na te. Aza grande sœur na ye te. Marie Misama kobota Karine te. Marie Misama abota Karine mokolo nini? Oh, ebo Marie Misama wana azali koko. Marie Misama azali so mwana 76 o 77, abota nde Karine. Mpo bino oyeba se Karine, ntango bana tamwa na njoko, asanza makila na miku na tibera mikuwa kuna, aka mwana moke. Tila azalaka na 25 ans. Babi azalaka na 20, babi akufi, asali 6 ans mabele, ye azalaka na 25 ans. Ndoki ya mwasi, ndoki, ndoki, sorcière. Tika mwana ya moninga azwi joker, alakisi bino. Bofingaki mama ni akufi, bofinga mama ni ndumba, bolakisa motakala mama na ye, mais alokoti joker na balabala. Manix Zipuki, félicitation.